Ozoningisa, opesi nsima, oningisi mobali wana, osali ye boye, opesi makambo, eza makambo, eza makambo. Osali mobali na yo acomprendre, oui, que mwasi na ngai alingaka nga. Mobali ya mokuse, landa taille na ye. Mwasi alandaka taille ya mobali nyonso na mbeto. Mwasi azwaka mobali, azwaka taille ya mobali na ye ndenge aza na mbeto. Mobali ya mokuse, komela ye mokuse. Mobali ya molai, komela ye molai. Mwasi azalaka molai te na mbeto. Mwasi akomaka, azwaka taille ya mobali. Mwasi atikaka ta te na mbeto. Mbeto eza monene, panzana. So esengi okita na se, kita mpo likata mobali na esentir, oui, na ozo na libolo ya mwasi, mpo yo mpe libolo na ezwa mwa pilipili, eswama moke. Mwasi asokolaka mbambo mpe na douche, abima kaka mpo akeka, abima kaka te. Mwasi ifo ozwaka temps na douche, ovandi na douche, opanzi makolo, ozwi mai, obetisa libolo na pakapakapakapakapakapaka, osokoli libolo na yo, obimisi ba pertes blanches. Avant lala, ozwi mwa citron, obaki na libolo na, olali nango nuit mobimba. Na ntongo olongo, libolo ezongi mokie lokola mwana bebe. Ntango likata wana ya likemba yo lokola ezoya, ezokota, mobali asentir, oui, nauti kozala na mwasi. Mobali asentir, oui, mwasi na nga nde yeyo. Mwasi azalaka ebembe te na mbeto. Lala na posa liboke kikolo, epesa makambo. Mobali ayebisi yo: "Mwasi na nga, ekomi lelo naza na poso nsima nsima." Mobali na yo oyo oza molai na kosima te, meme na poso triangle, yaka na mipanzi, oye na mipanzi, ozwi likolo moko, likolo moko miti, osalaki boye, oboni ye. Osali mobali na yo wana, babenga yango bukakiti kibokolo. Oyoki mobali na yo, mobali akosepela nyonso. Kosenga mobali, mobali akopesa yo. Kokima mobali na yo te mpo ozokoka ye te. So mobali na yo mokuse, zwa ye, esalela poso cheval, olalisi ye na kiti, ata mbeto partout boza, ata na nsima, olalisi ye, ozwi direction likolo na ye, elikata na ye. Yo mpo ozwi libolo na, ofongoli, olandi ye likolo, osali nini? Beti mo biloko. Mobali oboyo ndenge, mobali oboyo ndenge, mobali oboyo yango jamais. Kaza Makengela aza wana mpona kopesa bino baconseil. Bana obolelaki, lelaki trop: "Mobali nanga aza mena, koki te na tolo." Pesa nsima. Mama nde alalaki so poso ya buka kiti, obukeli kiti, oninganeli ye, opesi makambo. Mobali na molai, meme na kiti poso triangle, obaloli ye, osali ye, odobi, osili ye, mobali akoka oboyo te. Naza wana mpona bino. Bocontinuer kobenga nga, bocontinuer kobenga nga, bokozwa baconseil ya bien. Numéro na nga eza +243 89 77 80 688, +243 89 77 80 688. Bocontinuer kobenga nga, bokozwa baconseil ya bien, bokozwa batoli ya bien. Donc na ndenge nini mwasi asokola, bozala branché ti na suka. Bolanda Kasia Makengele, bokomona ndenge Kasia Makengele ya la prochaine na kokata bilamba. Mpo la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ntango oteya bino bana mama na nga branché, bolandaka l'émission na nga trop trop trop, bos'abonner massivement na Posa Poto TV. Bokozwa bémission ya bien, bémission ya qualité. Bozala branché à la prochaine, bokomona nde Kasia Makengele akokata bilamba. Cameraman na nga akoaider nga, akopusana ntina liboso ya likolo na nga, akolakisa bino ndenge nini eza propre, ndenge nini ezanga perte blanche, ndenge nini ezanga likwanza ntina kati. Na olakisa bino mpo baconseil na nga epesa bino makambo. Bosokolaka bien, bobatela mibali na bino, bobatela mabala. Bamama bolelaki trop: "Papa akimi, papa azoya susu ndako te, azosepela so libolo nanga te." Mama, kata makunza, kata makunza na yo bien. Mama, okati makunza na yo bien, ozwi sous-vêtement ya bien, olati ndeka na bakosokolaka ntongo nyonso, ozwi mai, obeti, obaki yango pakapakapakapakapaka. Ntango likata mobali eya, obanga obaka yango te, okobaka yango na facilité. Likata mobali nyonso ezala lokola likemba. Mama, mobali nyonso akomi likata moke. Papa, mama, oboye, oboye pwana, oboye pwani. Yo nde oza Nzambe na ye, yo nde moto okoki kobikisa ye. Okoki kobenga Kasi ya Makenge na nimero na ye oyo napesi, atinde mobali no. Kisi okoki kotelemisa mobali na goro. Ntango nga mwana soso na ovimba, seki mama na nga aza na se. Nga na mwana libinja, mwana nzela mai, mwana mongala napesaka mposa plus que rebo. Naza na bakisi ekotelemisa makata mibali na obengaki trop eza makilisi bakisi bosololaki nde te yango bomoni bakisi ekomaki te. Jamais nga kotinda moto kisi osololi te nga osomana makasi te. Il faut botinda mbongo na yo, otindi mbongo nga nasomeli yo kisi. Nde wana makambo ekendaka kitoko. Botinda donc bobenga benga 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 na kotinda bino bakisi kotemisa bino makata pendant 45 minutes. Baoyo bazwaki yango te babengaki bapesi yanga ba merci. Kasi makengeli etika mikolo feti feti na ndako mama nakoma tokobanda kosibana na mwasi na nga donc depuis 22 heures naboki ti 0 heure mpo na yo Gracia Makengeli. En tout cas félicitations. Eh, basololaki bobenga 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 kasi makengeli aza na mpona bino mbala nsima bokozwa baposition ya kalite na kolala na nsima na kozala na mobali na bino ndenge nini likata mobali etelemaka ndenge nini balobaka mobali ndenge nini okoki kosiba mobali na asentir yo akoma apesa obuka lipango na yo. Donc mwasi mpo luka mobali wana likata monene, mobali wana likata mokie ekosimba te. Foluka mobali likata monene mpo ntango ozongi ndako osanti wi nakoki ozala na mobali ngai ndeti ngai Gracia Makenge nalinga makata minene. Donc soka pene loti ekoti na sentir vraiment ke nakoki ozala na mobali. Donc ntina ozonga ndako nakoka meme pas kosokola. Donc na sentir ke nakoki ozala na mobali, libusu na nga mpe efongwami, libolo na nga efongwami. Mama, so mobali aosiba o bien te, yo siba ye, matele na mbeto, sala ye osali ye boye, osali ye matele na mbeto, siba ye mama, odobe mobali na yo aza wana mpo na yo. Okotikela eta ndenge nini? Akoluka libanda mama, akima yo oki miliki wana ekoki kokima yo te, makili wana ekoki kozanga yo te, makili wana ekopesa sante, ekopesa vitamine. Ngasi makili na linga yango trop, surtout ya bana poto ezalaka mo kilo. Ntango mama na nsima na soko na bana ekomisi nga ya kalite fo kolinga yango makili mwa mingi, libolo esalaka likati, esalaka bien na libolo. Anzambe merci, kopesaka mpe Nzambe merci mpo ene moto akela libolo. Bana poto, nozela bino après confinement, boya boya, Gracia Makengeli aza mpona bino. Noto na salle de bain, napakoli yo huile d'olive na ma prophétesse, bobosana te, nasambeli mpo nao, natelemisi yo likata, na mateli yo, nakotisa ngo na libolo na balolo na par la langue. Boya, nozela bino, botika nde basi na bino na poto, conseil gratuit mpo awa mpe Graciana Makenge naozela bino mpona basi na bino mposa bayolukani obongo bozala na mwana poto mpona malila poto. Ntongo ekomisa bino makata, biso so toya atotemisi bino loka makemba mobeso ale ekoti etuti ekoti. En tout cas conseil gratuit, botika basi na bino, boya bino moko, boya Gracia Makengeli ozela bino na kobalola bino, na kobalola bino ndenge ezala te. No babalola bino bongo te. Bosabone na Posa Poto TV, bokozwa baémission ya bien, basanta boya propre ya Gracia Makengeli oyo bolela, oyo bolingaka, oyo bobengaka mwasi na bino, mwana na bino, leki na bino, oyo bosepelaka ne mwa trop. Bosabone, bosabone, bokozala déçus te. À la prochaine, bye. Tebengana ngai awa na poto, babinoke su poto te po bakangi ba aéroport.